Batata bachaki bana bango pour remplacer bango sort avec l'église des années. Cité Bethel le se retrouve au niveau ya parquet. Parce que tata jaki mwana na choix ya nzambe te mais na choix ya tata. Voilà les conséquences. Papa na biso nema papa na biso sikatenda pe à son âme. Achaka nema te. Akufi na sima batikali ko imposer mwana ye. Et nema yebe sika ya outil. Et ayebi bon, il y a de réalité et les cas na liwa ya tata na ye. Na ngina yebi sayo bato ba mataka na nzambe te basala chute libre ndenga mabe. Soki papa na biso baruti azuli loba ya nzambe que nzambe apesi ye mission a ordonné ye a établir mwana na ye atika bato bazwaki te ko tenir ye compagnie na ministère acha mwana ye gloire à Dieu. Mais si cela n'est pas la volonté de Dieu a kosuka na sort o bandeko bazo suka nango. Je pense échec ya papa na biso mbiye mula ya Cité Bethel ezala point de chute te ko beta maboko to ya ko se manquer na bango mais à la manière ya ko aider biso to kota na réflexion pour l'obito que ko na libunga wanati. Un homme faible à reconnaître que je suis dans la faiblesse. C'est le moment par lequel je vais demander le pardon à mon Dieu et puis à mes frères et puis à l'église. De façon que l'église est soutenue conformément à la parole que le fort doit soutenir les faibles. Na alobi lo romoko. Na malobo yo lobi qui atiki koyembe la nzambe jusqu'à ce qu'il faut se repentir. Et à moi confusion batu basalaka. Il y a confession du péché dans la repentance. Na ebiso mukolo nzamba ko ebisa bakenda songe la musique au ressentir statut ya sika identité ya sika pe inspiration ya sika na nzela ya nkolo otanga kombo ya maître nanga Jésus Christ mon sauveur personnel et moi je possède l'Esprit Saint en moi kombo ya maître nanga zo bima kombo ya démon gege aux assure pour une incrédulité zo komatina niveau oyo mbia ko cracher na kombo ya Jésus qui est mbia pour cracher par le nom de Jésus Christ azo sala ba n'importe quoi pour ça na bomoy. A combien de niveau à combien parce que ça va battre. Ah! Après sans zambi merci. Maman, on ne se manque pas de Dieu. Mbia Rosa dévoilé noir sur blanc. C'est à nous ici là. Boyo kasuli kamususu. C'est à nous ici là. Quand on sur les lots. Battez l'émission. Congo check check TV. Yasi bomu tombo. Congo check check TV. Yasi bomu tombo. Bonjour et bienvenue chez vous, chers internautes. Tout y a Congo Check Check Télévision. Congo Check Check Télévision, c'est votre chaîne. Avec notre papa Siboumou Tombo Babia, les papas de ses enfants. Un grand merci à Hermas Tadi, ça veut dire Libanga. Un grand merci à Bino Nyonso. Bonjour à Libakou et Orlando Bisso. Partout dans le monde, je vous aime énormément et je vous porte dans mon cœur. En tout cas, que Dieu vous bénisse partout. Et Zoami Bino, Nakadre Kara Yakoluka, Yabulo. Aujourd'hui, je suis avec Papa Elonga. Donc, Papa Elonga, Oazolo Babontambe, Oezo Bombana, vérité, tu habites lobby, n'a pas changé, à Koya, le Kola Batumisusu, là, point d'interrogation, tu vas avoir un oignon surtout Karanaye Moko. Bonjour, Papa. Bonjour, Maman Nangaï. Bonne santé. Dieu fait grâce, Nangolo Naye, grâce sur grâce, ça va. Tout va bien. Un mot d'abord, les Pamboli na bande Kubalandi, au Baolanda Bisso, partout dans le monde, il y a Congo Check Check Télévision. Dans ces pays, on a la prière. Éternel grand Dieu, nous te bénissons parce que tu es bon, le Dieu d'Israël. C'est toi qui as permis à ceux qui ont été na na prédestination et calendrier na yonkolo yebaka ke mokolo ya lelo tozala ensemble pour communiquer le message de la vie à travers l'Esprit Saint et à sali na nzela na biso Père éternel grand Dieu. Tika ete o ezali ko confesser kombo na ote ezala mosika par le nom puissant de Jésus. La communication kolo ezala correcte et directe. Pambaten kolo soko za ko lobo lobaka na tina po malobano kenda ko sala misala na yango. Merci tant de Père na moment kitoko pesi biso zala na biso ni bandeli acheminer conclure na biso na kombo na Yesu Christ makila ya molimo ya Yesu Christ et bana ko zinga biso pe bana ko zana matériel de façon que musala esali makitoko par le nom puissant de Jésus sous l'inspiration du Saint-Esprit na kombo na Yesu Christ ndeto lobi gloire à toi Seigneur Jésus-Christ. Gloire à toi Seigneur Jésus-Christ. Merci beaucoup bandeko batel biso vraiment ba sepel ba obala mukape tant suba bosane ko sambela à travers prière oyo. Donc comme dit bango papa elonga leo to beta masolo vraiment tozo comprendre te ce qui ba église et comme ba royaume ou comment parce que kota la papa apporte mbiye azaki azali soute comme lelo Moïse mbiye kolongwa na ye okena papa nani sikatenda azaki soute comme Jaja Kineema église et Kabonia en deux parties tosonga et aujourd'hui papa na biso baroute a cédé église n'a pas moi na donc à retraite
yango na luka ki ofama to beta masolo wana ya liboso na koloba ba église o ba remplacer bana sort nango ezani batata o bachaki bana bango ko remplacer bango sort ba église ezani cité Bethel le se retrouve na niveau ya parquet parce que tata jaki mwana na choix ya nzambe te mais na choix ya tata voilà les conséquences papa na biso nema papa na biso sikate ndape à son âme achaka nema te akufi na sima batikali ko imposer mwana ye et nema yebe sika ya outil et ayebi bon il y a de réalité et les cas na liwa ya tata na ye et ça dit que mwana ya fandi place à fandi avec plein de succès na debi na ye toza wapi est-ce que Jacques nema komi azamu kole papa na biso baruti mais est-ce que ayoka na kanenga bandeko ko yokana na ngina yebisa yo bato ba mataka na nzambe te basala chute libre ndenga mabe soki papa na biso baruti azuli loba ya nzambe que nzambe apesi ye mission a ordonné ye a établi au mwana na ye atika bato bazoki te ko tenir ye compagnie na ministère acha mwana ye gloire à Dieu mais si cela n'est pas la volonté de Dieu a kosuka na sort o bandeko bazo suka nango. Je pense échec ya papa na biso mbi emula ya cité Bethel ezala point de chute te ko beta maboko to ya ko se moquer na bango mais à la manière ya ko aider biso to kota na réflexion pour lobito que ko na libunga wana ti soki choix ya mwana wana ndeko ba consacré lokola pasteur titulaire le responsable etonga ensemble ya Rigini ba mon nzamba eza choix ya nzambe eza problème ti na ngena yebisa yo ke ebele ba kota na kata libungi parce que offrande ndeme ma des autres. Webi mukolo nzamba boy Saoul a recommandé na mosali na ye kende na ndako ya Isaya kende ko wendre moko na kata bana Isaya roi ya Israël tata ya ba David tangu prophète a komi papa salaka choix ya mwana liboso abiete na ndena ebeli mwana ngana ba compétence na taille na ba guerre bunda yenda o mériter ko za roi papa taki bo moto na ba intellect na ye prophète alinga chalo boko kola bina lobe yete ngana epse ko sa choix ya tata to yanga papa misi mona mibale prophète alobite oyo ndena moni nzamba poni tala prophète yemo ka ko na kata libunga alinga wendre kola bi komekate bana basila ki etikala ki moko na kombo ya David ndeza ki choix ya nzambe soki choix ya nzambe te nazo ebisa persécution ko tika na kati église bondima te ba de bandade ba désordre ko sama l'église bondima te mais le choix de Dieu n'a jamais été échoué nzamba sala jamais choix ya mabe pona bato nzamba hôtel misa motopoli bota na yebika soki eza choix ya nzambe te sort eza mabe et pas maman olangi na yoki ke moi na yem ta remplacer église za na niveau ni soki ministère za le niveau ni le choix des hommes et même à cas batuna perdition même dans le domaine de mariage so tout nzambe te osali choix na yo na suka na ngo ko benga ba juge kabola biso to ko kate mabeleki alors église ya Rigini ensemble ya Rigini ceux qui choix les nzambe na mona place to ça problème te mais ceux qui choix nzambe te malheur à l'église de Dieu parce que persécution za musikate voilà. Merci beaucoup Papa Elonga d'avoir aujourd'hui na vie à lelo vraiment na ba église. Comment on a ba pasteur ba longwa na ba kombo na bango ni na ba kombo ya baptême ba koma na ba kombo na bango moko yo ka pasteur Tirbo l'homme en action là évangéliste dédié mosal na nzambe pasteur o te biso liloba oyo kaneti na cité Bethel pasteur Moïse Mbi elelo akoma la réserve de l'Éternel na yebite soki pe makambo na Bible salamaka. J'ai trouvé le monde dans l'église, c'est ce que dit le pasteur Papa Nabiso Patrice Ngoyi Mosoko. Ande ko luka mokila yo kuta mokina kati église. Yaya, de Genèse Apocalypse. Na yo kate place ba benga eli l'homme de Ninyoyo. Mutu benga ma l'homme du désert. C'était Jean-Baptiste parce que ça aussi Moussa na kata désert. Mais non qu'à moi. Éternel, ça signifie ce qu'on a, c'est quoi? Mais ce qu'on a, c'est quoi? On rappelle la réserve naïe. C'est que Nzamba a sous ce qu'on a, c'est qu'on te réserve dans ça. Tola tola mou to moni li kofi Nzambe. Tomi tuna ba pseudonyme, ba titre honorifique et yeko lukani na kata ministère Nzambe. Pona nini ba to ko luka comme maquiller, liloba Nzambe ko influencer. Liloba Nzambe ko influencer le peuple de Dieu. Moudala la muka lobi l'homme au choix de Dieu, l'homme puissant, l'homme de fait, l'homme maman nanga. Problème est bâtir bonne action te. Problème est que les botans en Zambé par rapport au temps, bah n'a pas ça salut.
Cherchez premièrement le royaume des cieux et le reste vous sera accordé après. Le royaume des cieux va tout parce que tu as une influence. Costume, aspect voyage à poto, mutu kanda ko église à kitoko, to komi ko laksa bango ke eza be fort na biso. Et longo est fort ya molimo santo. Te, na ye biso batu wana, na senga na nzambe, asunga bango, alobela bango balongo ba kombo wana. Ba mi benga ba umbu na nkolo. Parce que ba serviteur. Na kati langa na tata, ils sont là pour servir le peuple de Dieu à travers leur père. Comment ba umbu kenda wapi ba umbu na nkolo et comment ba réserve de l'Éternel, ba liko fait Yahweh, ba l'homme de feu, ba l'homme en action. Il s'agit de quelle action? Ba tu ba bon la mutema. Na ba action prophétique, to ba action évangélique. Te, tout le monde a un sentiment de futilité. Makambo nzambe makambo molimo, e makambo intellect te, e makambo moto te. Ce qu'on m'a dit, accomplir des jours de la chair, c'est parce que la personne n'est pas née de l'esprit. Conformément à la parole, dans Jean chapitre 3, verset 6, ce qui est né de la chair est chair, et ce qui est né de l'esprit est esprit. Ce que m'a dit, accomplir des jours de l'esprit, c'est une personne qui est née de l'esprit. Bakombo wana, et ça purement charnel. Namoli monzama benga bango banani. Batu na nzambo benga nganani. Et le bande kunanga bakenda, nzamba bakombo. Nzamba benga Gédéon Vaya Hero. Et le bakenda no abunata bitumba kartete. Voilà bakombo. Abenga Abraham, papa ya bikolo, nano abotata Isaac te. Voilà mukolo bakombo. Abengi bango banani. Nzambe no abengi bango lokote bango bandi de komi benga. Ce sont de futilités, les antivaleurs où il y a il faut que boya yango. Maintenant, tant que même sur le niveau à Koboya yango na moni opesi vraiment voya héros nzamba ba kombo la biso nyonso tout oyebi ke mutabe alobaka ngo na lolenge ya ko adorer nzambe. Eza les frères Michel Bakenda. Et comme on est aujourd'hui par rapport à Ars outil qu'on a posé, qu'on a la vidéo na ba Facebook que akoyembe isusu nzambe te avant dananu à se repentir à son la makolo ya nzambe pour que mbeba o asali ezonga lisusu te azonga na sia makolo ya nzambe azonga o bisoto yebaka kala na ibite soki sala ki ondenge ni et ça a un plaisir parce que na moni mo santo à reconnaître ma benaye. Un homme faible à reconnaître que je suis dans la faiblesse, c'est le moment par lequel je vais demander le pardon à mon Dieu et puis à mes frères et puis à l'église, de façon que l'église est soutenue conformément à la parole que les forts doivent soutenir les faibles. Na alobi lo romoko na malobo yo lobi ki atiki koyembela nzambe jusqu'à ce qu'il faut se repentir. Et ana moi confusion batu basalaka. Il y a confession du péché na la repentance. C'est le péché, ça signifie ko tubela masumu oh na salaki. Mais qu'on se repentir et lingi ko ba ko changer état. Vi na salaki nango na longwe na viwana na komi moto ya sika na komi na vi mususu. La nouvelle vie. Le corps de Konanga reconnaître qu'il doit se repentir. C'est qu'il a changé d'identité. Il y a une vraie identité en Zambie, gloire à Dieu. Et ça a un plaisir que comme on a un niveau, qu'on reconnaître ma vie. Parce que ce qu'on fait lire des Chroniques, chapitre 7, verset 14, ma commune en Zambie, si mon peuple s'humilie, à vous le péché reconnaître. Je suis juste et fidèle, le Dieu d'Israël, pour le pardonner. Nous sommes basés pour Olimbisa. Moutou à reconnaître. Ndekonanga za chrétien à reconnaître que na koué aki. Alakisi biso te ke za vina ye. Malakisi batoke akoué. Et à reconnaître ndo moni tozo bonde nzamba tele misaye. Na ebiso mukolo nzamba ko ebisa bakenda songe la musique. Au ressentir statut ya sika, identité ya sika, pe inspiration ya sika nzela ya nkolo. Ah mais maba na nzambe na présence nzambe. Mais ba o ba mi mona ba fort. Mais ba tu ba senga biso to bonde la pona bango so disa ba faible. Faible on reconnaître que ça faible maman. Babi misaka muto za liburu so le kena kilo. De père que ya benda yo. C'est ce que je peux dire. Vraiment na rozo ngamuke na makambu ya Pasteur Moïse Mbie la réserve de l'Éternel makambu na zo bebi se mission teza comme la réserve de l'Éternel na benga la réserve. Est-ce que ça nzambe? Nzambe benga Abraham papa ya bikolo na botaka Isaac te. Nzambe tanga opesa yo kombo. Ta nzambe opesa kombo. Na sima kombo wana il y a une vie. Na sima kombo wana il y a une prophétie. Na sima kombo wana il y a ce qu'on appelle la destinée. Na sima kombo qu'on appelle ça ramout.
prédestination ezalaka, bomo ezalaka, message ezalaka, mutako sayote. Nzamba benga c'est un vaillant héros pour yebaki que j'ai ko renverser les hôtels. Il y avait dans la combo ya vaillant héros a monaka na nzoto ya balongi ya bitumba ya lobi. Mais dans la réserve de l'Éternel, les ali combo ya sentiment. Ami se peut se bien dans la réserve de l'Éternel. Ceux qui nkolo azate ngandi na ko remplacer. Ton réserve dazo yebate forme na nguzaka nini. Et osala mieux benga frère Moïse Mbiye parce que c'est un frère azamo mobali. Les pasteurs aussi. Bon, pasteur, ça peut aller parce qu'il y a aussi des faux pasteurs. Pasteur, ça peut aller. Ok, quand nous sommes au va bien, c'est qu'il y a les faux pasteurs. Bon, les faux. Oui, on va ba bosse la nzambe na ninga lukuta ba bosse la nzambe na ninga sol ba o bosse la nzambe na ninga lukuta bilemboni no oyeba ki oza faux quand des pasteurs nani frère na biso pitu mwanza ba kala te to yeba ba ona bizale na ekokisami tomona basoro no de gege tomona bandanga et la suka nango komitakala pasteur yewana commune lelo na tribunal azo reconnaître ndeko wana ya mwasi loko la fiancée na ye mais ndeko moi sabe ozaka fiancée na ngate tu avais promis le mariage bon yo comme na niveau reconnaître le fiancée na ye siko biba vidéo mitakala YouTube c'est que ozo reconnaître que bobima na ye c'est que mam fi azolo baké ba avorter mais c'est vrai wana siko vrai pasteur té. Il est moment, il est temps, la Bible est dédiée. Et il obéit l'abisso que Dieu a causé la différence. Mais l'incrédulité peut essayer parce que le moment est arrivé. Bah faux, bah c'est dur, même bah juste. Bah bité bah oscellé. Tata na ye, bah oscellé la makambo. Moussala tata na ya sala ne tonga o cité betelier déjà saliango. Est-ce que yendenga zawana ndeko na ngambi? Azana nzembo akomele ki ale moloto. Tata na ndenge na omoko eza. Ye oyo. Et le nzembo papa le moloto akoma. Tonda azana yemba azana voir le papa so Carlito évangile c'est Carlito. Toi le ki kulma tope. Oso yoka likambe komele papa na so Carlito to kulma tope. Si papa na biso kutu ba politicien balinga était paix à son âme. Mosantu moloto. Oyoka bilora boekota. Car mon Dieu est jaloux par rapport à la souveraineté à Bonzambé. Atambola qui saint, le combo ne continue à témoignage. On est là pour témoigner à Santo Yanzambé. Bongo raison ni doke kolbake ya za vrai mutazo sama mamabi. Pasteur longa, papa longa, évangéliste longa, tozonga na mwa muketa ngo ebisi biso gege bimaki ndanga ebimaki bolingondanga. Et les lotos awapi donc on y a confirmé les bisoke biloko ana biso toyoka gege les pasteurs yemoko yeminzembo bandeli ye ayoka bien te tolobi Jésus c'est que babiloko ana biso toyoka ka et bimaka ke mal interprété et aujourd'hui on a confirmé les bisoke ça a été comme ça na regretter kana mato ya biso nyos toyoka kango gege to komi biso soto ka onde mondeni. Miracle, quand tu parles de mon maître, moi je possède son esprit qu'on appelle l'Esprit Saint. Autant il comme un maître comme un démon. Aux assure. Au maintenant comme aventure. Autant comme un maître Jésus-Christ, mon sauveur personnel. Et moi je possède l'Esprit Saint moi. Comme un maître comme un démon gégé. Aux assure. Pour une incrédulité, c'est comme un niveau oyo. Mbia ko cracher na combat Jésus. Qui est mis pour cracher par le nom de Jésus-Christ. Azo sala ba n'importe quoi pour ça na bomoy. A combien de niveau a combien parce que ça babaté. Ah! Après sans zambi merci. Ma nzambe ça ka likola vie na ye. Pour ceux que ça là qui ne ben tissu ya bomoto, tant muso ngaza la ti. Maman, on se manque pas de Dieu. Mbia rozala dévoiler noir sur blanc. C'est à nous ici là. C'est à nous ici là. Battez l'émission. Non, battez l'émission, bien sûr que oui, bisotoza non makambo Eliane. La sœur a pris en cité Bethel et Silité. Mais Toza déjà annoncé que le 15 février 2020, Triomphe, album y a passé Moïse Mbiye oh uti ko sala ba tournage nango na mokili na mikili ya poto le 15 février et ça sorti officiel non. Tango tal album wana o mona tala basine franc-maçonnique. Na promettre yo zelango pe le 15. Au retard la basine franc-maçonnique poko yo kabakrio ya bwageli bato. Na place adorer Nzambe ake na concurrence na zongi c'est la bango eloko na musique.
Maman, la musique est composée de 3 choses. Hein? La mélodie, le texte et l'esprit qui accompagne la musique. L'esprit mauvais qui accompagne une musique, cette musique n'est pas bonne pour les enfants de Dieu. Non, yebisa yo. Ebima te, eza pour la gloire en Zambété. Et pour la gloire en Zambété. Bato baolo bakembi aza dans le vrai. Nga no senga bango bakota na Google, na okamona Google alinga sumbi ete, yemo Google. Ndeni. Kaso beti na Google okomi église luciférienne. Au monde a place mbi a télémaka na Losambo, na ngai Yahweh, na ekoma église luciférienne. Au monde a grand maître ya Lucifer ya franc-maçon, parmi bato na franc-maçon, a téléma na même étoile de David ombi a télémine laka. So longo wana, okomi top 10. Le pasteur franc-maçon africain, 7e pasteur Moïse Mbiye. So ozana mégabyte côté au monde. Parce que biso on attend ça la propagande à Satanati. On n'est pas là pour crier sur un mouton à ça et la Satana. Toi on attend l'obéla batu qui est Jésus-Christ, le moment est arrivé mouton son garantie là. Soit qui t'autant à comme bandeko yo, pour yebisa bandeko ba Hollanda yé, bandeko ba zo croire na yé non ba croire na Jésus-Christ, ba okena na lifelo. Batika yé na makambu na yé balanda Jésus-Christ. Parce que bazo attend, ya qu'on dit la Christ comme Seigneur et Sauveur, bazo attend on dit l'ambier comme Seigneur et Sauveur. Alors ba dire ko côté na buso banayi. Na yebi que ça passe. Et ça passe. Va comprendre. Parce que baza sous influence, il y a des démons. Oh bango baza ko gérer bango par rapport au monde satanique baza ko utiliser. C'est un peu ça. Ya kala évangéliste longa te kala nde kanda nzambe ezalaki sur place osali mabe ozokufa o juré na kombo ya nzambe eke likambo wana ezosimba eza ya lokuta kingo ezokatana ozosala boye na temps de la grâce oyo si babi bazongisa biso vraiment yoko préféré temps ya kala na moment oyo toza siko mpo mabe eleki. Le choix de mon père, c'est le temps de la grâce. Dieu lui-même a choisi. Atinda mwana na yepo ya kokufa po sana posa ngolu wana ngana osala swani. Je pense que l'esprit de Dieu, le temps le plus beau c'est le temps de Jésus-Christ. Nangina yebiso Abraham azalaki serviteur de l'Éternel, mais aujourd'hui ngana za mwana nzambe. Différence ezali bokese na makasi ezali nanda kwa tata et pas ya serviteur na mwana. Na ndenge ya ko vivre, mwana zaka na avantage. Nous avons le pouvoir de devenir enfants de Dieu quand on croit en Jésus-Christ. Nangina yebiso comme mwana nzambe za pouvoir. Pouvoir moko ya nzambe. Donc on a cru en Jésus-Christ. Aujourd'hui nous avons le pouvoir de devenir enfants de Dieu. On est devenu enfants de Dieu. Le meilleur temps, c'est le temps de Jésus-Christ. Ce que tu vois aujourd'hui, c'est le œuvre de la croix. Gloire au Seigneur, Seigneur Jésus-Christ, notre sauveur personnel. Moussala sera qui n'est koulousu. Non moni le loesa qui va te moussou ça n'importe quoi. Na kombo na ye. Ngolu pesaka wana. Maintenant la grâce ne suffit pas. La grâce ne suffit pas. Il y aura des surprises car c'est que l'homme aura semé, il moissonnera. Le salaire du péché c'est la mort. Moussoir c'est là qu'on fait un autre or qui spirituellement. Moussoir c'est là qu'on fait un autre or qui sur le plan du mariage. Moussoir c'est là qu'on fait un autre or qui sur le plan financièrement. Moussoir c'est là qu'on fait or qui n'a pas domaine belé. Au so qu'on na yo. Yo ye bakate. Tango qui pas pasteur na bio, ah ye biso bino amona ba combat. Wana ba lien familial. Ale banda ko tinda moto kota botata. Tinda moto kota bo mama. Aboko yebiso tinda moto koto ke ndo longola zemi. Okati balia tata na ya mama, mais ya ekobo boy kokata. Na lobino tournoyer na vie wana. Yango mona ba sa 15 ans na même église. Situation fina bango change raté. Pasteur aboy ko yebise ko tambola mabe. Aboy ko yebise ke tika ba homme marié abato bimana bango. Aboko yebisa bango ke tika kindumba. Aboko yebisa ba homme marié ke tika basi abato ba makango landaka. Parce que aussi dans ma personne moi aussi. Pasteur aboy parce que muto alanda ba makango wana. Après ça va franda ma casse na ba di ma casse. Ce qu'appelle des fonds, yende telemaka. Pasteur robeta machine, ndenge ni fois lobele mabe, pour ça ka me koloba. Muzana oki église. Or abo ça na église za nzambe, nzambe ndio otina mbongo. Ba fo ba koti tellement ibele ba envahir église nzambe pour na kolembisa. Mitema ya ba nzambe. Au moins ma c'est comme ba Moïse, ba Mai Kalambai, ba ndimina bango. Ebele bazui découragement. Et ça bande comme ça fa na ndako atali bango habiter na ensemble la souté. Pour na mona place okedete. Mission ba toane kokisami. Et ça là ki muto comme na capacité ko lobaki na ensemble la souté parce que kotala makambo pardon na fa na ndako. Ta muto ndimi ko boya ko sambela ça na profiter na vie muto wana. Mission ça na tindeli ba toana na mokili yango wana.
baya kokitisa batu kondima yango moni nkola longoli biso dans la brousse alobi elonga bima yebisa libota nanga bana ata ozonga simate bana ata okwesa kondima te po bafo bazosala musala na bango bino botelema parce que le moment est arrivé Christ aza na nzela. Est-ce que oyebi ke na Chine batu bamoni likolo na nuage un cheval blanche ça annonce l'arrivée ya mokonzi na biso. Maman batu bazozela ta ekoma na niveau nini po batu bakola ke mwana na moto azozonga mukolo mokila na posa mokili na ye batu bazozela nini po nini aveuglement lati batu tina niveau yo satana kokota bino na sentiment na niveau ndenge nini bande konanga bino batu bo kondane biso na osenga bino soki bo sambelaka boyebisa molimo centre ala kisabino esprit ezotinda biso tolo makambo ala kisabino pe esprit ezotinda ba passer no basala ba makambo wana. Je pense bogoye ba ndenge ni bogosala choix ya prédestination na bino et puis ya éternité na bino quelque part. Papa Elonga nde solo bambiso boelelo lobby ekozala te ki papa Elonga po envier ndaku ya 6 niveau ou 4 niveau po aza besoin tambola na mutu ko ebimisika po aza na besoin comme célèbre ba signe wana lobby o promettre biso ke pa na yo tozwango te. Tata na ngai maître na nga botama na ndako ba mpate. Moi misisa mokila lobby likolo na se ya tata ya bango. Yongo ya bisanga esika na lalaka liwe ko zwanga te. To lingo ebisanga esika na lalaka na mibatelaka. To lingo ebisanga esika na lalaka na opema te. Bato bola na 6 niveau. Ala na combien de chambres na butu moko? Ka chambre moko. Ana 7 niveau, 15 chambres, mais yé moko la na chambre moko. Elingi koloba que les bienfaits sur la terre, les choses infernales et qui jamais ko influencer esprit nanga pour na tika nzambe na lola. Na yebiete Lucifer a ko présenter nga nenga présenter bandeko ba ko isami. Autinda na basi, mais na oyebi se bandeko basi. Soki batindi yo po ya ko séduire mosala nzambe, osali perte. Po, yeba Lucifer na domaine impudicité oyata olingate. Po yebi ke na ko ya te. Komekate po ko isama na dénoncer yo. Babiso ezana une chose que ça la beaucoup isama makasi ezaka na nzela moi si. Sambela nzambe, sambela Lucifer a côté le esprit oya. Nena wabimiso na télévision ndimate. Maman, na yebision ko la pesanga moi soyo, aleki basio sona mokili. Na aza bel détail de figure. Moi sinanga. Na ye ko réaliser que tangu na bana ko tambo na yoka apanzi passe. Or que côte nanga moko ezalaka libanda. Muko na retrouver yango na koma complet. Yo yebisanga moi simoko yo séduire nga. Moi sinanga yebi ko séduire nga na katanda ko libalo ndimate. C'est que les influences ya mabele mituka bandaku yaya na kufa tant ba Moïse basala ba 620 ans ici les cas ba 930 ans ba Noé les cas biso to vivre na période moko très court une période oyo ezaka ya 20 ans n'est-ce pas ça 20 ans na komi na 80 ans yongo yebisanga na osana mutukani na mungu sabomo inanga éternité ya malamu likolo ya mutu ko na ko vivre na ngote na 90 ans na mekate. Donc ça n'a pas influencé ngate malheur na ye parce que na uteke pa na ye na yebi ndenga fonctionnaka lelo na za nzambe avenir est sa meilleur c'est que na pesi promesse na kombo ya molimo centre na kombo ya nzambe ya lola na ko trahir jamais Jésus-Christ sur la terre à moins que liwe zwanga. Ok, merci beaucoup Nabacher internaute tout obozu libaku ya kolanda biso vraiment na nzela ya cette émission avec l'évangéliste Elonga. Babi ye atikali na nzambe ye ako changer te photos na bato baza nzambe po balakisa biso nzela solo pe ya bomoy. Papa Elonga mot d'abord na bato balandi biso partout dans le monde parce que nous sommes arrivés na fin ya émission na biso. Na koyebisa balandi nyonso ya Congo check soki okuwe obetsama ki libaku na lolenge bandeko o bazali soi-disant ko salela nzambe obetsama ki libaku na yango. Nangina yebisa yo le moment est arrivé faut telema zala encore na réconfort koko isa kondimate po mosala soi-disant mosala nzamba koyaki bandeko oyo baboyi susu ko luka nzambe na profondeur po ba mona les habits ba mona soni na kombo ya ba soi-disant ba pasteur bandeko nanga ba luka nzambe sur na profondeur c'est une façon nzamba ngai bisabino que le moment est arrivé ba fo ba si ba envahir bino so ka bo mile mbisi bo pesi bango accès ba ko achever bino. Non, c'est un libota dans Zambé,
peuple de Dieu, l'église de Dieu, bana côté les fort. Maman na otuna motuna. Bana makambo ese bandi. Il y a eu combien de pasteurs batelemi pour na ko loba, ko défendre le nom de Jésus par rapport à bêtises union sont ils ont entouré l'église. Nakata mboka na biso combien batelemi? 0 pasteur. Évangéliste Roger Baka. A Télémaka. Le ko la prophète bakomaka na niveau ko kangaye. Mais lelo oyo lobana o ya lobaka. O nzamba lobaka à travers ye kokisami. Lelo makambo esali ba tribunal. Yebisanga mutana bateau de commandement ça papa général Soni Kafuta. Oyo ki place a telemi pona kobeta. Et tant que biso to ba ke to telemi pona ko recadrer, tozongi sa libota na nzambe, batu ba oloba na biso ke to ko sa prison. Pona sani. Bona prison ko za sirke na ko lobate. Mais na lobaka na kata prison bandeko to kuta kunate. Bo bandeko baza kuna to so na bangote. Kana ipoka na ba foka caméra. Bandeko banda ko évangéliser avant caméra bato na bangote. Nzamba na posa ba âme. Libota na nzambe, restez fidèles na nzambe ya lola. Éternel grand Dieu, le Dieu d'Israël, à travers notre Seigneur Jésus-Christ, la personne qui avait triomphé l'ange de la mort. Moto alonga liwa kufa c'est quoi? Ya nazo invité bandeko ba yamba Yesu. Bandeko ba yamba Yesu te. Yesu na obetela bango lisolo pona kosukisa. Na ngina me ko expliquer bango Jésus wana. Opesi permission. Ba accorder biso quelques minutes au pesa soki eza mais eza moi mukuse. Eza mukuse nzama pambola biso. La libota oyo accordé de quoi accorder biso. Jésus, ce qui est en syllabe, eza G-E-S-U-S. Je veux dire je suis. Et wana éternel. Es wana seul. Et wana unique. Es asuka sauveur. Je suis éternel, seul, unique sauveur. C'est mon Jésus. Jésus-Christ. Là c'est des 1. Yes wana mukolabo tamaka. Joseph le roi tata mobokoli. Akima mbangu na maison communale. Pona kyokoluka acte de naissance. Bapesier. Aïli Marabi, ma femme, regarde l'acte de naissance, il y a Emmanuel, il y a Jésus. Dieu parmi nous. Oh, merci, ça lit bien. 33 ans après, il est Koufi. Joseph Mba, on a commune. Bon, c'est un certificat de décès. Emmanuel, a bota makawana, le loi Koufi. Ah, il y a solo, bon, il y a Koufi, le colo, le quoi, on a 15 heures, moi, il m'a raboté. Phénomène, beaucoup bizarre, c'est habiter sans Nzambe, Bilongwa. Yoko bota Nzambe, habiter Ngam, la bota était wana Nzambe, baboy. 3 jours après, il soit sécoui. Je vais faire on a commis. Il faut un certificat de résurrection pour mouton. On est bien ça qui est qui t'embasse sécoui. Commune est juste. Certificat de résurrection. Notre salaire est en côté. Moutali bossa ça la résurrection. À la résurrection, la volonté est yémo que ça a yéwana. Après 40 jours, le même Jésus a maté à sécoui. De cette façon, il a commis. Il faut un certificat de nettoiement. Administration à Israël est du vertige. N'engina yebiso sans zambo na obete la yuli solo. Lukaye na bomo inayo. Yambaye, kolembaye te kobwaka yete, po ba fo, basi ba bwaki ye. Na kombo na Yesu Kristu, nzamba batela bino, apambola bino abondama, na yebi eto ezamba la liboso na lekana Congo Tchèque, mais zamba la sukate. Soki nkolo asongite, soki liweka boli bisote, boko mon évangéliste elonga, pona kopesa sur le ban nzambe na moment opportun. Na kopesa numéro de téléphone? Numéro de téléphone et puis moi mbote na ba oya yo batu balandaka yo na yebi ke ba ozanga te. Libota na nzambe za munene. Na pesi bana na nzambe ya solo mbote mingi bisika binyoso bozwami bandeko bazo soutenir mosala nzambe nkola mona bino na ba conseil na ba prière même sur les plans financiers eza bandeko bazo pambola ngai kola pambola bino ya mingi nzamba zongisa ya ebele na ane loko olobate mais na yebi que nzambe ya lola o ya pesi biso possibilité ya kokuta na à travers bilili aza la possibilité muso ko bakisela biso pona makambo etikali numéro na ngai ya téléphone au beti plus 243 97 58 21 175. Je reprends. Plus 243 97 58 21 175. Wana okoyamba évangéliste elonga ngai moko. Ezape numéro na ngai ya WhatsApp. Soko benginga pona raison ya prière, on est là pour ça. Au benginga pona conseil, on est là pour ça. Au bengi biso pona exhortation, partage, on a pour ça idée. Toza wana pona yango. Soki poko benga pona ko critiquer. Et ça problème té na quelle est ce temps qui critique historique et ça chapitre les plus long c'est la critique parce que la démocratie de la pensée existe si on peut ko benga pona ko mélancer ndeko na opesa conseil ko sala ngote po okuta na nzamba lola nga ko mélancer nga mais na lobi na yo milimo molimo ya Saint-Esprit ce que le beya na chemin on pona ko mélancer yo abung sur la kimia o yo risque be obung sana mbano yo boti et osala malamu té
kimia na nzambe tika na libota na ye nzambe apambola chaîne o na bakolo na yango na yebi ke tokomona na soki yeso ayete puis apambola yo mingi apambola papa na biso cameraman. Merci beaucoup, un grand merci Nabino Bachar internaute ya Congo check télévision babi chaîne Nabino cette fois-ci avec grâce Makola la fabuleuse de la presse congolaise autrement appelée la bouche électrique. Quant à moi je vous aime énormément. Nako le kabongo te sans que na pesa merci na ba oyanga bazo soutenir nga moralement financièrement baza tellement ebelé là je dis un grand merci à mon vieux Michel Moussa depuis Paris babivier. Na niveau à Paris, entreprise des Aka Moko, Multi Service, basana pour la construction et peinture. Nandenga Kinshasa, agence des Aka Moko, Kumo Africa Design, bango basana pour la décoration intérieure et extérieure, basana pour na ba t-shirt, ba casquette, na bino ba banderole, ba polo d'anniversaire Congo. Kumo Africa Design, Bazawana. Un grand merci à notre artiste musicien de qualité. Château Rouge Lengo depuis Angola, un grand merci. Nabino Nyosotu Bolinganga. Quant à moi, je vous aime énormément. On se retrouve prochainement. Bye. Congo check TV. Yasi Bomutombo. Congo check TV. Yasi Bomutombo.